jour, ce qu'on multiplie en gros par 26, comme amène nanini na 100 dollars. Cela veut dire que si qu'un pauvre ya Congo a joué 1 dollar, et bien riche ya Congo a joué 67 dollars bandeko. Plan et kozalanini. Des Nganda Olobini ne ma solo yotopi le lona. Merci. Merci Mingi na Diko Nangaï Rafael, na Pessiba Ndekonyo Sobana. Conférence na PCB Nomboté, Mingi Knalandi, Mingi Benda, Docteur et Papas, Panzi, Boukaninga Ikutuna Koseka. Mais Koseka la Razoba, Koseka Tam Sozo Seka Likamboyo, Ezo Pesa Wabato, Pasi. Koseka Tam Sozo Seka Likamboyo, Moninga Kufinza la Meyozo Seka. Yangwana Bakulutu Balobaka, Yisika Motawi, Bakoseka Kate, Paske Liwa et Ali Pasi. Pour nani ni nakini exemple ya liwa. Exemple ya liwa ndi kunangai apela toka. Na bose pe ofisa papa Gino na sepela kamingi na ba raisonnement na ye. J'ai senti aussi de l'autre côté na Kinshasa. Je crois là ndi kopiro ebende ou bien nani au bazar kuna wane za toujours magie ya radio na Bisof 15 où ils ont relié, ils ont tient en conférence bah de quoi qui ça ça des bazar bazo landa bison en direct émission Ezali partagé na qui ça ça na poto toujours ça va aider ici Kamoro. Ça c'est vraiment super na mon ngo na noté na ba radio yo to salaka na internet parce que na français ba ko le baka du choc des idées jaillit la lumière. J'espère que lumière les lieux kubima wana bah de quoi qui ça ça va vous faire ça va aider. Papa, en tout cas, merci mina les loko yina on a message na zozo nga na exemple na yina ngo ya ebembe. Oyibi ebembe soki kufi. Donc moto soka kufi ya komi ebembe. Moto wana awi ye moko a mile la kali susute. Ya sa kufi sili a komi ministre sili a komi mokonzi. A komi roi, to a komi reine. Bino bato bosa na bon moi. Bino nde boko lela ye. Boko lela, banzembo e bandi. Bao bako yemba banzembo a kitete la ba yembi. Bao bako yemba banzembo e ba koral ba yembi. Bon, ainsi de suite. Et puis, ko lela ye si la gano ki no ki bendate. Bato msu ba benda ina pende ni babandi ko sa ba cotisation. Cotisation a ko luka mi solo. Koluka misolo ndingini ni pambate ebimbe wana epole la bangote ebimbe wana bakunda yango na lapsi ya temps.